Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Epai na biso balobi baboyaka etinda me baboyaka mbela te. Mama na yo abengi yo bololo, ozotia papa. Ojo bude moko mosusu abengelaki yo diama. Nakanisi tata mwasi na bino ye yo ntango bapoti ye, ngai na jomema ye 78 wana tyala mwana uti kolongwa sika epai ya beti masikini. Yo ntango baboti yo na 84, bateki pa epai gouverneur abaki wana sapukani basi basi akomela Kinshasa. Et puis yo okomi tous les jours, ntango poko mwana na yo azobima chaque jour. Ça, c'est ma dernière décision et je dis et je vous remercie. Kolinga te najokisa molimo ese 87 ya ejonga awa, premier parasitaire ya Mobutu, 87, première promotion ya Sarma. Papa. Soko titembe ojui moseko awa. Papa, papa, naoloba nini? Bamona soni. Komi ata nazala bilili aleke. Papa, excuse papa. Papa, bomwa mbete ba mpona tala bino yo na camarade nanga mpe amanga alobaka na ba 88 nga onga abotanga mbe ayo mondo cede plan oyebisa babiloko tanga mata liboso. Nani yango bilo? Ebo nani yango bilo? Tata mwasi, nani yango bilo? Bapesaka motu makasi. Bani yango babilo? Bani yango bilo? Eza nini yango? Yobi mpe biloko. Père, omoi babiloko yango. Kotia bino tu krakare, tia bango kuna na Sarma. Yaya, problème ezaka awa, bana oyo bakomi teti ya kosakana te, donc bakobanda obima lisusu te. Surtout oyo yo. Ozosambusa bato mpenza yo. Ya madoto, ata mwasi. Elingi ya pamba, Nzambe. Fabrikage ye wana akaisaka bato bakomona tolo na ye te, bamona yango jipolo. Ngasi, je dis, je remercie. Lobi oyo esobetre ngai porte lokola yo beteki porte lelo, lobi beta lisusu. Forme lokola liboke ya pondu eutaka mbele oyo bakaboli morso ya 1000 francs ya 500 te. Yo keba, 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 entre ya fidèle oyo, keba mwana na setu, keba. Nalongola yango nga mpo da nakoli aza pubetra yango nakodie nanga nakosafa na ngai nabwana ngai. Je dis, je vous remercie. Ça, c'est ma maison, ça, c'est ma parcelle. Obimi kongo na yo, kozonga yo ya pio pala. Yo boniko boni bozoko bale soki ndoki boye nini yango? Papa yani. Dis, moi, j'ai travaillé na Mobutu depuis 52, attention. Je ne sais, je ne sais papa. De 96 Mobutu nutenika na Nelson Mandela na Kabila père négociation, attention. Ebona 1900. Keba na yo, keba na yo, camarade na yo. Akomi badolare. Telema ngwa, telema ngwa. Papa akomi dollar. Telema ngwa. Tambola, tambola, efuta. Nasi alobi na yo mbala nsima, yo mbala nsima. Oza mwana mabe, oyokaka te, wa mwana mabe. Yo oyo aleleki na yo mpe yo lisusu. Ye toza na ye. Oyo omoni coiffure oyo tie, moto arenie yango rosette na Zaiko, Antoine Misisa wana badotia libanga na bango ya Zaiko kote coiffure te. Sindi aye kodonda nango nsima te. Akomomela bino abiyamba ata nefo siki elibami. Ngai nasi nalobi nango clair, je dis, je remercie. Ça, c'est ma maison. Olingi otosa makambo na ngai, respecte. Oboyi, allez vous en. Tata mwasi, bani oye osomona ngai na bimi ata na coin oyo. Obima. Omelaka bangi. Pete ofali ayebi, pete ofali ayebi afile asalaka timide. Mama bomba bana. Koka. Yo tobombaka. Tiens. Hey, yo mpo ozala bashida. Je dis le moi. Le moi. Ye mpo ozala bashida. Ninga na bino ngai kutu mpenza oyo. Mama, comportement na mama Liba, omona yango ndenge nini? Yo okoza na likolo, ye aza na se. Ye likolo, nga na se. Eyo. Eyo. Yaya mabe likolo kosoba makambo to ezoleka na kati ya ndako. Ntango mosusu oyebi te, mwati navandi soko, ntango mosusu oyebi eloko te. Nayebi to. Oyebi? Elekaka oyo. Ah, oyo ya mikolo oyo oyebi yango. Eh, nayebi to mpo naza kozala to. Mais yo moko naoluka, yo moko fo tuna yango. Neti makambo nini? Oyebi makambo nango? Oyebi makambo na ye ozosala mikolo? Lekela kaka omoni makambo yango, eloko omoni makambo yango. Oyo wata, tika nanu yaya na yo Koko Shango abende yo matoi ntango aza kokende na Poto. Mama botikali na Jibala achange, mais Jibala banda totikala na Kisasa oza kochange to nayebi to nakenda na bachaîne ya télévision to nasala nini mpona Kaka moto ta papa botutana bo motema. Mama Solange ayebisa koni abi na ndako fo bosolola mwa Chiluba, ye anga apesaka rapport na Lingala. Sikoyo oyembu yo motu ndei mwana. Lekela, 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 leki na yo akotami na Kisansa, ayebi Chiluba to ngai na yo towutika nanga tutamboli Mbushimai toye Kisasa, oza na noso ya Chiluba, mais mwana etweni yende nini noso ya Chiluba to Jibala, Jibala naliyebi te mwana na ngai. Koloba mingi te, koloba mingi te, eloko mingi te, koloba mingi te, obebisa énergie no pamba. Koloba mingi te, ngai naoredike ye, naoredike ye nde aza wana. Nabanga molai na ye te, esaka nabanga molai na ye, esaka nabanga molai na ye. Bonjour, bonjour, ça va? Tu vis pas? Kaka kaka boye. Somba. Yayo oza te. Ah bien. Kumbe lubimpa. Toza bien, mama nga yoka mwana. Okokota yango epa na ngai moluba, fo obanda kuyekula. Ntango ozoya naza kolakisa yo. Biso balobaka na mbote na biso beto abo beto Olakisaka ye et puis biso baluba mesa boye, ntango tolobaka te na biso mwa miso ebimaka beto miso. Ozakuna ndeko na ngai te, Bipendu, ndeko na ngai Bipendu, ntango alobaka omonaka te na Galfa, noko na ye Galfa, ntango aza kolobaka mokilo na ngai. Biso na baluba, soki baza kosolola, tikaka place na respect, tiki bino busolola. Yela twasakitila bwaboni baba wani moni makambo naza kotika Jibala mwana na ngai yango, ata na mati na tension na seka, soki nakomona na kokita pose nazwi bokilo ya malamu. Yo kaka boye, mama, yo kaka boye, yo kaka boye, yo kaka boye na biso so balesoni, yo kaka boye. Naza moninga na yo, kosaka na ngai tokenda mupa to komuka mwana etu twasakitila bwabuni. Kaka boye ta nde bazwaka ye. Yaka na oyo yo papesanga, napesa ye, nakupesa ye. Bebelo nasepelaka no mpena bongo, nakozala nga mo boye susi na kati ya nzoto na milela ya otala mama, napesa eloko te. Oyo osalaka déjà nde osali boye epesi nga esengo na kati ya motema. Mbongo nanga minerval ozongisa. Mbongo na minerval. Osanga toujours wana na contrôle na koti na Facebook, notala banimero ya basi ebele. Nimero ya basi okomoni na Facebook, ozolanda wana banimero wana. Bebe, nga nayebisako déjà, nga nazwako lokola neti bolingo nga na likolo ndeti ya fleur rose. Mpona bolingo te, mpona bolingo te, na kolingo mposo na te mpena mibali nde bazala na yo, nayebi te kaka pokolisa. Kolandaka bongo te, mibali bazalaka ndei yo fo kabaka nga mobali no makambo ne nyonso ya nzoto eza extraordinaire. Bebe, yo monaka te mbanganga. Te, elo te, te kotia kobongo te, ezaka bolingo te, elaka mbongo te. Nini bebe, tozomonana te bebe, tozomonana te mpena. Bakomogangelanga tati na biso wana mpe na baya nanga bakomosilika na mwana biso na suka zo wana ozongisanga 23, papa sili kutanga katanga. Papa vanda, papa dasali vie abi te, yo fo osala mpe ya yo vie. Bebe, yo fo oyebisa bango ke nasala mobali moko meme tovivaka na ye lobilobi, toza biso tokobota bafruit na biso eza extraordinaire na bahôpital, badocteur bakokamwa, bakokanga bafoto. Bebe, nakobomiselo un bon fruit, un bon bébé, un bon. Alanda bote na bote na tala na kitoko na ngai yo te. Olobi ni bebe? Luka solution, tosola na kwa bato, pardon, luka na solution. Nga no futa omonanaka trop, bebe. Tomonaka trop ndenge nga bapekisi nga yango. Nazwaki idée moko na butu, nalalaki idée wana, nabokomona ngo lokwa neti. Na kati ya plein neige. Sikoyo neti wana na explika idee nga na yo na comprenaki. Namoni wana neti naza na kati neti ya na zoo. Sikoyo bamakaku bavandi, bamakorini bavandi, bamboloko bavandi, baliopi bavandi, siko ngai na kati. Sikoyo ngai nabana na neti mbuma moko boye ezalaki lokola ya orange, moto asimbaka likaku. Sikoyo ngai nabi bon, mpo nazwa mbuma na bien, il faut naya lokola bango, naye bango. Eza ndoto bebe nalotaki, bebe naexplike yo ndoto na ngai. Conclusion, nazwaki ndoto, apres nsima ya ndoto wana nalali lisusu, base ya ndoto nalali, naloti soki ti 3 ndoto esangani, réponse yango ebimi boye: bebe, ngai no mpo tomonanaka bien te, ma papa na bino azoboya yo bima, secret bien ezalaka, bebe, yo fo zwa ngai. Siko namoni bongo, yo namoni lenga bolingo, bebe na ngai. Pardon chéri, tika na biloko wana, nga aza posa navanda no journée mobimba, tosa baje, tika na wana, tosa baje, tosakana dibal nabi. Est ce que okokosote mingi lopango na biso na ndenge nsima? Na ndenge nsima. Mati ofini, bakangi moyibi wana, ekiti na se, nga mona atula ata liputa. Bébé. Yo soto okotana. Yo yebi te, basote bakanga miyibi wana ke tobola tobolanga loboko te, bebe na ngai. Et puis chambre na yo eza na mabende. Na okoti na ndenge ya porte ya cuisine, okoti na kati ya ndako po te bongo te, bebe. Ata moto apusi oyo kokomema matiti, oluki ata fulu mo bongo, apesi mbongo, opesi moto ya matiti ala apesi opusi to yo ozwa matiti epai ya biso. Te bebe. Oleki na ndenge nsima nga alandi. Nga boga lokola nga boye namema pousse. Tionaki boga ona pamba, nayebi kozalaka bonga, alingaka yo kaka kitoko nango yo te, ata libanga likoya batolo obwaki mpo wana yeba kosala. Bebe, soki oloba maloba kitoko, na bamposa kosepela memenga te, yo omonake na osepela. Soki tovima motu, omonake na sepela makambo oloba na ngai yango. Eza na solution te, olobi ndeni na makambo nini? Bon bébé, silo je suis demo chéri, tokosala boye: yo sokola na papa ya bino, papa, ekeko moko boye ebiwuti mpa Bachinois, basali ekeko moko boye, ekeko wana etambolaka, tosomba yango. Papa ntango apesi yo mbongo, apesi yo na mbongo ekeko, oyesu mpa na ngai, nakie mpa na bino lokola ekeko. Ntango oya mpa bino lokola ekeko, natika na ndako na bino na butu, bango balali, ngai kelala na bango. Ntango balala, ngai kelala na chambre no ekeko. Okombe mpe ekeko yango. Bon, ekeko nde eza boye, soki papa bino chere akosomba yango te, yebisa ata mbongo mwa moke, ata mbongo kaka oyebi ke akobimisa yango facile, yebisa ye bongo, bebe. Sikoyo na bien, sikoyo so otelemi kaka, batioka place moko te, mondo bouge te, bando lia mpe te. Nga bolia, so bo badeplace yo, bobomela biloko na nga pa otiango na chambre na yo. Ntango nga boliaka na butu, so bo bakelala, nga akelala na chambre na yo, nalie biloko na yo ensemble. Eh, bébé, ah, nyonso par l'amour, hein, chéri. C'est pour l'amour, bébé. Oh, merci bébé. Ça, c'est Eh. Mobali, tonton, papa, ozoluka nini yango? Nzambe, eh? Noko, noko, oh yala. Nani? Yaya, mobali, ozoluka nini yango? Tolemika bana mabe. Di. Monsieur. Monsieur. Oui. Papa, monsieur. Noko. Oh. Ndoki te boye akombukaki après azangi moya kokende. Aza nani yango? Nazo comprendre te. Papa, tuna ye pe bato. Papa, oh, nango bondingo te, ekeko na ngai, oh. Mbongo opesi nga so miki ekeko yango, mbongo opesi nga so ezalaki nde na papa, ekeko yango kitoko ya Bachinois, nati biloko Bachinois ezalaka bien, ekeko yango c'est vrai yango te. Papa, ekeko na ngai yango nali naku bajeune, ekeko na ngai to osimi, ekeko na ngai abebisi ye kutu, boyebi na ndako. Mbongo nyonso ekei mpo na ekeko. Eza pasi. Oyo aza ekeko. Aza ekeko papa, eza kitoko eh. Ndeko, kotuna ye question wana te. Bakanga photo tya na Facebook oyo balasomba ekeko papa. Nga nakei nano. Nakei, mwasi ya biringa aza maladi, yango nga nakei. Na bien, yo soki oke kuna yanga na bomesu te, na ndenge oleka na flat wana te, totelanga mama ele na lamba na sabi na kibala na lili, bayaki bango so baza kuna, yebisa bango esizeka na oleka. Boye bayaki nzela moko na Tantine. Franklin Mabusi te. Fo eza. Kanga na photo. Na mwasi na ye Beti Mabusi. Bon, ça va. Nakoleka wana nakotuna soki mpe bie soki baye koluka na mpo mali mpo alobi mambo ya zali yango soki aye wa bruxelles oyebisi yaya alobi zela ye. Ya kasi koumela te. Eh non problème, rhumatisme nazokende makolo makolo. Kasi kama mpe bêtise toyoki soki mpe telefone okangaki ozoba boye. Jalousie yoka mpo basomeli moninga eh, bolinga mpe makambo ya bato eh. Sia. Eh, monsieur, eta yuma oyo alinga alakisa ngai nde qui je suis. Eh. Ah, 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 ah. Ah! Ah! Au secours! Eh! Yo! Eh! Eh, eh, Ah! eh. Yo! Nini yango? Problème nini? Salut! Salut! Eh! Problème nini okanga kwa zoba? Nani ati yo? Eh! Nani anyati yo? Salut! Toi, moi, je n'ai pas de chef, est-ce que Mati, toi? Azoba pena, aza mutu. Aza mutu to seke. Ekoka bushaka boni boye ko. Kona makele boye papa. Boni busoba. Yo! Nazoloba na yo. Yo, imbécile! Okindo Yesu na ngai. Yo! Yo! Eh! Bololo. Aza mutu te, aza ekeko. Ah! Ah, ah, ah. Kota kuna. Eza ya bato tika yo luka ba problème bima kuna. Olukaka ba problème sur personne. Bebe nayoka mbanga ezoswanga fort chéri. Babe mwana na bino oyo wana aza monoko loka ncoki awapuka ndako aza makambo oyebi wana nyataki tala bebe oyo apesi nga kanda donc amodiota diota nga na makolo. Bebe oyo boye ide nanga ezalaki bien chéri, ide nanga ezalaki bien boye tomonanaka facilement moi nazalisi balettre ebele te, facilement facilité donc napesa m na te te balettre mingi te. Bebe Yo mpena nde motema na nga bebe, ozosalaka ngai yoka bien, okobisapesa nga konango yango papa asala bien nde asombela nga yo lelo mpena tosaka makasomema ngai likolo esheri. Nana nde okosaka na ye akende likolo. Babeke kokangi nga, babeke kokangi nga kote baseki te, kote baseki te. Bandele makambo bandeki koloba na ye papa kote ye na fize bokenda okomata na lola jolisa maboko na ye jolona carton nani nzela nabenga tata mwasi na yo nani nani bololo papa benga nanga tata mwasi na bilolo yao oyo nazomona ezali kaka soni nakutu mono nakangi. Tangawisi na mondele. Nakuti ye azoso ye seri seri na ngai moke okomema ngai likolo. Yo yo mwana mabe, mwana mabe. Petit. Nazolakisa yo kisi. Nalaki arbitre ya ye. Kindumba mwana nzamba tika koboma ye. Na inspiraka, na inspiré. Kotia moto. Papa ebande nini nzamba lola? Mwana eza ya raison. Awuti papa anyataki na mokongo. Amatela Yesu nde amatela mai. Ekeko na yo, seri na yo nde ekeko. Mwana oza mwana mabe. Tala kombo yango mema ye. Tia kombo. Demande lokola ndoki. Problème nini yango? Problème nini? Papa, papa, papa. Benga na bo. Tozobenga baboti na yo bazoya. Okoloka te yo. Tala forme lokola beti masiki na 86. Pesa numéro libota na. Pesa la police, obenga nde la police. Boye pe tokoti rebelle na lopango. Ozotala nini? Ozotala nini? Ozotala nini? Likambo ya bana na bino ngai natalaka bana ngai batalaka. Basongisongi ba voisin oyo. Baya koyoka kosambwa tosala kosambwa. Bango nyonso ekekwa kuna. Bamoni mpe mwana mwasi akati suki na nsima lokola lokola soki tatiana te apesi na 140. Batelema botala tosambwa ya lopango oyo. Famille na bakondawa 89 te wana mwana mabe mama ayebi bokilo na ye akendaka kuna ayebi bato likanisi ekeko na kati ya ndako nzoka mobali na yo troisième ekeko obota mpe ekeko ti okomona betieme efiboya. Alo, mbote papa, mama mbote. Mwana na yo akamati aji mwana na ngai baye batia ngai je lokola komi ekeko. Est ce que eza normal? Ngai naza na veni Lutete, naza na banda na veni Lutete numéro 14. Nake kotika mwana na polise, azoke na prison. Akokende prison oyoka. Kasi lokola mobali na yo ekeko niateke na moto oswa ye. Mwana na yo komi ekeko na ndako na ngai bazolelana na mwana. Kusa mwana na ngai azalaka moto. Yoka soni bozala. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement.